Kombo Nangai Reverend Katembo Meya Monyo, nazali pasteur, nazali mosali na kati ya département ya évangélisation na siège international. Tozopona mutu te niveau nyonso ozali. Ozala nani soki ozwami na problème tokotia yo libanda ya Lingomba. Na kombo tata mwana pe tata molimo mosantu nazali kozongisa réponse na Satan Katembo momwangisi bato wana kombo na ye. Satan Katembo momwangisi bato. Satan Katembo momwangisi bato. Yo Katembo, yo kanisi yo ozali likola bato nyonso tu, kasi tango banomeke bureau ya discipline wana ezalaki mpona kopesa bato bitumbu ou bien ezalaki mpona kobongisa makambo ya mabala oyo elaki na kati na nkamba, bazali kokende toutefois kodéranger tata molimo santu, yango batiaki yo wana mpona okataka makambo ya mabala na kati ya nkamba. Yo ozwi yango développer yango ekomi ya kopesaka bato ba sanction. Yo oza nani? Yo oza nani? Na Congo Brazzaville bapesi moto tumbu, yo ozwa liboso ya kokoma mokanda bazongisa moto wana. Yo kanisi yo leki président du collège, yo oza plus président du collège. Président du collège ya mboka bato azali ko représenter papa, azali lokola président de la République. Donc yo un individu comme yo oya ko contredire oyo président du collège ya mboka bato a décidé. Ça c'est la trahison. Yo pasteur en ndenge nini yo za pasteur en ndenge nini o trahir moninga na yo pasteur. Est-ce que ezalaka yo za mwana nzambe te? Yo ebi paso bakoko na biso bamoni batata na biso bamoni na Lingombo. Tata na biso, tata na ngai o nga nazali koloba, nazali mwana epu Samuel. Tata na ngai bakundi noko na ye vivant na mai ndombe. Yo yebi soir wana tata na nga akoma tapia mondele baduye balalise na se, mondela tima kolone na likolo. Mondela konena abengi tata na nga alongoli tufa ki kobwaka. Yo yebi paso tata na nga mona, yo uta wapi yo uta wapi? Hein? Yo uta wapi? Yo Katembo yo soko uta ni Equateur, soko uta yo kanisi mangala oyo lobaka na nkamba wana eza nini? Yo kanisi kofana pembe na tata molimo santu ezali nini? Yo yebiye ya azali somo azali moto biso bangangulu to bangaka ye poto yebiye na mboka na biso azalaka koleka na 1943 azalaka soka bimisi soso moko na mboka to etoni basusu na basusu ya leki na ye tanga kojonga arambase comme soso moko atina libenga na ya leki mikolo nyonso tu kaka ndenge wana bayi koyiba soso na ye na kati ya basoso oyo abimisaka ya bengi comme soso moko lebo yibi soso na ngaba ta mboka balobi to yibi basoso note atikali kopesa tumbu ti lelo na mboka na biso soso ebotaka makete yo yebi likambo yango. Yo Katembo yo kanisi tata Simon Kimbangu azali moto ya bimisi île na l'Amérique na kati na la mer bas américains o babwakaka babimi na île wana akundi makemba le même jour et soli apesi bas américains bale wana za moto. Tata Simon Kimbangu azali moto te. Tango ya yakaki na Brazzaville awa basale ba visite na l'hôpital misopo ezali te, biloko nyonso tu ezalaka na kati na libuma moto ezali te. Docteur wana kriya bangi akimi alobi oyo eza moto te. Bongo yo sakana na moto ndenge wana ya atikaka biso ndenge nini miso moko kokangama miso moko komona. Yo yebiye yo Katembo yo fana ka pembe na yo yebiye oyebiye te. Yo zali ko sakana na Lingomba oyo yo kanisi biso na Congo Brazzaville to yebi te. To yebi chaîne oyo ya kobundisa tata molimo santu banaka na nani na kati na nkamba.
ti eyiba koto Brazzaville, Pointe Noire, Angola, Kinshasa, toyebi chaîne wana toyebi. Mais bozela mokolo chaîne wana ko kwabuka. Boko mona nini ko yela bino. Boko teli bien, mais ko bimana bino ko zala soft keeper. Yango to lobi na yo retirer mokanda oyo komi na tina na Goffin. Goffin asali lisumba pese punition. Si manda ko zonga ba ko yamba ye. Yo kanisi biso to koto yina Goffin, to ko yina ye na point nini. Asali lisumbu fo ba pese punition. Lingomba tata Simon Kimbangu zali lingomba mibeko. Bino boye bokomi ko bebisa mibeko na kati na lingomba. Yo kanisi nini? Batata balakisa ki ondengo wana. Batata balakisa ki biso ondengo wana. Biso to banga tata Simon Kimbangu somo. Biso bangangulu to banga ka ye. Keba. Yo zali satana. Yo yi pona ko bunisa tata Molimo Santu na mayele. Yo kanisi to ebite. Ya bimi na tongo akoloba na bino kia mbote. Bino be bodongo se kia mbote tata aboye lukolele. Bino bozomona ayi na ndaka nzamba apesi bino message bino boyebi yeso kaza nani aza moto bokeba retirer mokanda oyo komi ya qu'on lever sanction Goffin. Toi tu es plus qu'un président du collège, mais toi tu es idiot. Toi là tu es plus qu'un président du collège. Yo mayele te retirer décision oyo yo komi soki te okomona nini koyela o na koma tata mwana Molimo Santu. Nazongisa maloba pona noto yo Katembo asali yo papa Katembo o asali bino bozo sakana na lingomba pona bato boyebi tina lingomba te bobiti na Kimbangu te ngona bozo sakana nango lingomba so mobeko to kombana ba momo papa Katembo yo kanga bien ngana zolo bona vana na Brazza yo kanga bien na matoi na yo moto vanda kana pembe na yo na Simon Kimbangu aza moto te soka simbio ka bokozika yo zo sakana yo bina lingombe bana na Congo yo ikasko ye makamoto yako o agir notre donc président collège a pris moto sanction yo zo agir au koma notre tina na Facebook bino bo uta wapi si bozo koka makamoto botika lingomba ya sa lingomba mobeko si moto asali sumu ba pini yake so ya lisumu koki akozonga mais yo sa makamabo po nini papa soki Katembo hein yo ndenge nini yo paso ba papa le so amona po na lingombo na yebso ne bangongolo ba yambaka Nzambe na Congo Brazzaville so yebi histoire te hein bango ba yamba Nzambe na 1925 na Congo Brazzaville na Kunzulu Polo Bambi soko yebite babeta histoire luka mongu abe vanda na betu histoire biso sakana na Nzambe te oya Nzambe na biso sakana na ngote yo so sakana matali yo moto soka du punition pendant la propre na miso Nzambe il faut pas punir ye bongo après bako yambaye donc yo ngo mongsa na Pointe Noire ngo mongsa Angola mongsa Pointe Noire ngo mongsa Brazzaville mais ya ndeke nini yo utape yo kasi pona ba nomo pastor leki bato ngoye ba baka Nzambe mais vraiment na yebi nego ya te toi kaka boy Katembo changer de discipline avec même pas changer de discipline il faut mi contribuer puis on dingisa bongo o ça les capo yo ko signer papier oyo ba donc yo l'équipe président collège à Brazzaville mais vraiment na yebi no semble à Nzambe bo ça à Nzambe yo semble à Kimbangu te yo semble à Kimbangu te biso to yebi Kimbangu la kanda attention ndeko vana pembe na yo wana yo ka so vana pembe na yo l'équipe bato l'équipe bato te papa ye pas so mona nga mona papa Jean Kima ye pas so mona na lingombo ye papa so pas ni ba moni donc papa a seconde papa sumbe parce que ba pi mwana pédéton papa sumbe pas ko sepela na te parce que mwana so la sali sumbe fa que de pédéton bo ba yamai bo Nzamba yoka so bo donse na fota nga okufa okeli felo yo bien ngote Katembo so Katembo mais yo utu ap yo leki bata Nzambe pendant bibi na lutendelo ko yo la betude bibi yo papa Simon Kimbangu te oyebi to ka pembe na oyebi ete
yana moninga te yana ndeko tana moninga te nzambe asakanaka te tunda bato bangongolo bayamba nzambe ndenge nini na Brazzaville na Congo kuna histoire nzambe na Congo ndenge banda lelo so simoki manga za Congo bino bolinga wonzi bete na panga bosanga na kisasa na nkamba kuna kabolinga wonzi maete pona ya bimi kote na bino ngwana bonzi biye quoi yongo mo kisali ngoma oti na note na ba réseaux sociaux que odongi se bango so ba sali punition sali bo ba tsaka ba sidemba ba sa ba punition après ba zombi donc ceux qui motasali suma ko sa punition te nana lingoma na biso ba momo donc to longa mibe comme susu donc ba tontu ba sala ma be ba zonga na lingoma bo ba sa punition ba la sanction te lingomba ya Simon Kimbangu égale à Mobeko motepia ngo ya la vraie devant bateau soko o sali plisumu o kemba njali bundu ba priorité tiko ya ko sambela o kemba njali mu wana punition mais yo o komi le ko la yo chef spirituel katembo yo chef spirituel voilà oyebili kamo ba pia na Bible so liboka zo sala mokosa kata ko boka ngo yo comme zone go bebs église biso to kata yo to ko boka yo ni ngoma sa pa fala ngama pas l'église o papa Simon qui monte raison moi na pas l'église o yo ngo sakana na église biso to ba makesa ya Kimbangu biso bana talanga il faut yeba ngo jwango tango na mutuno bana talanga so ye biso te moko lokuta biso ko yeba biso to nga désordre te na kata lingombo bato minga soko ke pénétence batindo pénétence ça peut ba yambi ozongi oyiko sambela yali Mobeko ba règle jeu lingomba yo oko loba oko tina note que ba donc ça bango o abrégé ba donc maintenant motos abrégé le yebi anani c'est un grand magicien magistrat il y a des républiques à la haute cour de la République. Mais il y a aussi la note abrégée parce qu'il y a qu'à changer à dire abrégé et puis les gars bozo me abrégé note il y a chef na on regretté ba samba katuma na wa nzungasa parce que bino ba katembo so ba tola ba la yo ko sa paga yo salote parce que na ka situation na isa papa tina biso to mona bango batundi batango bino longo Brazzaville na Brazzaville kuna ke mana samba Paul Bali Paul bolobili kamango na bango te batanzambe bolo bango bango te baki batanzambe bato ba yeba nzambe parce que ba sacrifier ba vie na bango prendre nzambe ba mbuta wana bango bino zo sala pagai yo ka so lobi na lobi boye ndeko na ngaya yama donc oyebi nzambe kosakana ta benda lettre wana su benda soko olingi matata te benda note wana onga la lobi bwe bato mingi bakoloba ko kandela yo benda note na yo wana o be selingo banga la Kimbangu pwani yo faut que bano soki katembo soki nani faut que banayo c'est pas normal to uti na baku na ba 26 litres tolingi sikoyo bato bami na tanga suka ba zanzela yo so ba pimo to punition mo donc ça yo Brazzaville yo bi réalité Brazzaville e makabo le kana Congo so e mwana na bino na ke na ko jombonga ngala kuna kota ba mi ko jamboka 3 millions chaque semaine yo ko yebi makamako yo ni ba kanga ina boloko ake de punition bato ba sa agir yo bi ne ba agir ndenge l'état agir ke parce que sauver agir non botika kama biso moto so django na église to pie punition en kozonga après bon yo ko besoin yo bi ne bazo kandele kuna na l'état e makabozo le kana mais yo ndenge ni katembo so katembo ali mwana na biso yo le olingie ko le kabiso a mwana ko na biso yo lingie ko le kabiso so wa pi punition après a kozonga yo ko sala makambo yo makambo le kana yo andenge te yo wadenge ni même autant melambagi ya ko agir ndeko zo agir bokote wandoki ongo bobalingo ba de boboma la pono ande bobomi na Angola yebi milimo lima moto pala
akota na ngomba ya ndenge ni ya pasi ya mais pona bima facile yo oyebi ne basaka molimo moto longa ya banote wana yo ozosaka na bato bopwani donc lingomba partout oyokaka katembo seki ye pasi oyo bato amoni ya lingomba bapoma na biso lelo basala balekole te mpona lingombo baninga bale bambongo baninga moba biso basala balekole bakata na nzela baboya misala yo ngosaka na bato tata bakatembo lingomba kimbangu basakana nango te kimbangu bomonaka bino bovanda ne papa bozolia mbonga lingomba tokota bino ali moto te amoto ndenge azali alokosakana te ana motema monene mais ntango asilikaka compliqué yo peto oyebi ete biso toyebi ango biso bangongolo toyebi yango tobangaka ye vrai parce que tomona ye na molimo yebi ndenge ya bana koteya bato akundi yemaka koteya bato yaka na molimo bayebaki ti avandaka na kisasa avanda na nkamba te akoteya bato na molimo de 1927 jusqu'à 57 yebi koto pa mfolonga ako découvrir Jésus-Christ na kidolisi na lipango na biso na 57 ayakaki église aya découvrir ti bakenkamba ye makambo yo abondi ongo besa ngomba bato so batomboki yo koya kokalme bato yo donc bino ekoma bagaya esama excès kono bolingo memangwa biso atala gouvernement tant bato atambolaka bo gouvernement sera du mokano vous toi tu es quel pasteur tu trahis les autres pasteurs tu as trahi le président de collège quand il a sanctionné mais tu l'as trahi parce que Rufa Soumbe azali chef à pied gauche donc ce il y a sauvé les qui était moto ça sali Soumbe fa ke lisumu ba ake après azongi adobilo lingi ya ke lisumu te pani bolingi ya ke lifelo dobilo ya ke lifelo bino bandegeni même papa Soumbe ko sepela bino te ko sepela mi la tamukete ko sepela mi la te parce que moi na sali sumu ba plaquer punition après azongi lingomba bino de bozo sala ne a bien te bo risebo mona na makamwa minene oyo ka moto komi na biko sa yebi nzambe a décidé si bo yebi nzambe te botika bato yebi nzambe asala nzambe bino boyaka na bino église boyemaka ma église te boyika pona bo bebisa église bo bunisa église yo bimi na bazer na lutende likala mingi ta yemaka ma église koleka biso mais comment tu peux agir comme ça comment mais na lobby to onga na loba misuba ko loba résultat il faut ben na lettre na yo ben na lettre no sinon te yo oyeba monene na nzambe yo oyeba ngo yo andoki sama ngamba bopani yo lingi ko fa keli felo so ba pi moto pénétence ana ngo gravité avandi après ko ba ko yamba e mais yo ko sala noto publier quoi qu'est-ce qui ne va pas luko yeba nzambe wana nzambe basakana na ite kimbangu avanda kada ozomona avanga na kitu wana pembeni na yo basakana na ite biso ya kongala bino te soka lobi mbala moko esili so yo ti mutu makasi etali yo biso toyebi baso tosangana na makambo neti yango wana toyebi quoi tu es vraiment bandit asisi bon nakoma tata mwana beli mosanto okombo wa tata mwana mpe tata mwali mosanto mayo toza koloba ekomi kompesa mpasi na lolenge nini maye maza kolekana kuna na Congo Brazzaville oyo ezali ete mokondi ya Congo Brazzaville président ya collège asili kopesa moko na kati ya baye bakomemaka faki kuna na Brazzaville pénitence bapesi ye bopemi yake na kopema pamba te asali mabe yango yo papa Katembo yo Katembo okende kosala lisusu mokanda po ete balongola yango ekozalaka te na kati na lingomba na biso ekozalaka te ekomi kompesa mpasi nde na ngonga oyo ezali mabe biso tokolandaka matambi oyo ezali ete ya tata Mori Mosanto papa Simon Kimbangu Kiangani
yango ezali boye. Papa Katembo, boni okomi kobebisa lingomba. Lingomba oyo tata Simon Kimbangu amoneli yango mpasi. Mama Mwelo amoneli yango mpasi. Bamvuala misato bamoneli yango mpasi. Papa Simon Kimbangu kianga na mpelelo ala komonela yango mpasi. Azwi bino atie bino na isika wana pamba te. Bomeka kotia l'ordre yo oye. Bapesi yo isika wana ezali ete chargé ya discipline posi à l'ordre mais okomi ko bebisa mai okomi ko sala oyo ezali ete oza ko bebisa. Yo Katembo eza mabe mai toza koloba oyo eza na tina ete makosala makandengo wala te. Oza mokondi nkamba ba instance ya nkamba ezali suprême ndenge to kolobaka ezali suprême. Yo ozali mokondi na nkamba lokolo ozali mokondi na nkamba poste nyonso moto akozwaka na nkamba ekozalaka international pamba te kuna ezali source na biso yango nde ekokamba ba poste nyonso ya mokili mobimba. Ozali chargé de discipline de l'église kimbangiste en Kamba Jérusalem. Eza ko coiffe ba poste nyonso ya discipline ya mokili mobimba. Ya solo Papa Katembo. Mukonzi wa azali na Braza azaye ko représenter ye ako représenter ke Tata Molimo Santo. Na bandi ete yo mayo sili kosala oyo olingai kosala ngo na lolenge wana te. Yo olinga ko benga ye mokondi ya Brazzaville. Tozui message tozui mikanda ete yo osili ko sanctionner dirija wana ya zali ete ya faki na Braza. Soki bapesaki ye mbula mobimba ezala eleki to moke yo moto kosembola po yebisa ete na mokonzi wana osili kosala osili kopesa ye yango ezali lenge wana mekasi bambula to basanda opesi ye ezali ebele na likambo ye asali olingaki kopesa ye to mikolo boye nde olingaki kotalisa na mokondi ya Braza ete tala mbala ya simba soki mwana mosusu azali yo okosala boye okopesa ye mikolo boye ingoleka na lolenge wana yo Papa Katembo ezali mabe mingi pamba te mayo oza kosala okotosa pe lisusu tata mokondi ya bule te okotosa te kotanga mayo bapesi yo otanga na miso na bato okotangaka ezali lolenge moko te na ba réaction oyo oza kosala ezali mabe Papa Katembo likambo ezali boye tala Papa Molimo Santo Papa Simon Kimbangu kiangani osili kopesa bato ebele ba sanction yo Papa Katembo tozali bandimi tokozwaka pe ndingisa ete tokeye tokutani na papa papa ngai likambo oyo bapesinga pénitence oyo nayebi yango te me papa akoloba te ngai nakobenga Katembo ya longola yango papa akosalaka mbongo te papa akolobaka ete likambo te lokola ezali ngomba isili kopesa ndenge wana tosala ekoleka na yango kaka mbango me yo okomi kosala na bonzoto okomi kolakisa ete ngai naza Katembo maye yo osilaki kosala na Kinshasa osali maye ya mabe kuna osali ba ekobo kuna te oye na nkamba bato akinzunganisa balingi babimisa yo na nkamba okomi kolela ete ngai soko na okeye komona tata po yebisa na ete papa ngai soki bolingi nakende bopesa ngai $100,000 nakende na bato na ngai bato ba oyo yo osalaka na lingomba bato oyo okotisaka na lingomba oza komona teke ndenge oza kobebisa lingomba eza mabe mingi tika makambo oyo oza kosala pamba te okomi kosala ete bandimi batomboka so oza na mission na yo ya kibosatana sala yango na yo moye sala yango na yo mei
lingomba toyebelaki yango boye te na ndenge ya mabe te. Lingomba ezali malamu, yo nde moto oza kobebisa. Lingomba tata Simon Kimbangu Kiangani ezali mabe te, yo nde oza kobebisa yo Katembo. Papa pe akolobaka na biso soki batie yo na esika sala maye oyo batieli yo, kolekisa te, kobakisa misusu te. Katembo okomi kobakisa pamba te oyo oke kosimba. Tango oza kolobaka na lokutakano, lokutakano ezali ete kotosa maye oyo bakomi na kati. Maye oyo osali oyo okoko lakisa biso ete ekomami wapi, ye mokondi asili kopesa mwana po ateya ye, ezali aza koteya ye. Na lingomba na biso bakoteyaka moto soki likambo ebimi na libanda ete moto wana bakopesa ye etumbu mpo ete bateya ye azongela lisusu te. Yo tango oza kolongola mateya nini oza kopesa na moto wana, yo ozali ete na ndenge se ete charge oyo azali ya discipline akotiaka l'ordre. Yo siko okomi kobafue l'ordre. Mitala yo moko makambo osalaki yango na butu to osalaki yango na kati na molili mpo oyeba teke no oyo naza kosala oyo kozala ete naza kobebisa. Papa Katembo suka maye oza kosala eza ete oza kotumbola osi kobebisa lingomba partout. Angola yo osili koboma, Pointe Noire osili koboma, olingi pe oboma Brazzaville na baye ya Paris kuna Saint-Denis kuna yo obomi, Mangomba kuna na Paris obomi. Papa Katembo bongo yo kanisi ete yo zali deuxième personnalité ya lingomba oyo. Natalisa yo mokondi ya liboso ndenge tozali na Papa Simon Kimbangu Kiangani, ye azali nzambe, azala ba conseiller na ye. Tozali na Papa Mbenza, tozali na Papa José Regen, tozali na Papa tozali na Papa Zako, tozali na Mama Marie Mwelo. Obosali ete papa epa azawana azali na directeur ya cabinet na ye. Azana directeur ya cabinet. Tozali pe na secrétaire général ya lingomba. Bongo yo ozali kaka ozali chargé ya discipline. Okomi koleka ba instance wana nyoso po yo odesidaka na ndenge oyo ya yo. Mayo sali oyo yo concerté bato wana mpo sala ikambo oyo sali oyo. Olingo bebisa Brazzaville. Papa Katembo na bandike osuka tika mayo za kosala ndenge wana omite ya mayo moko mpe. Soko ozali ya solo olingi ete yo ozali ya solo ozala na biso na kati ya lingomba oyo, yo koti lingomba kokota oye mikolo ya kotanga biso baye toza koloba ete tobotami na kati na lingomba oyo. Uta na libumu ya mama toyebi te epai tokobimeza tobimi na kati na lingomba. Yo za koyokola yango na koyokola biso toyoko lingomba oyo te mpamba te tobotami na kati na yango. Tango kolubaka lokutakano eza makambo ya lelo. Lokutakano eza makambo ya lelo te, eza makambo ekangamaka uta kala, uta bapapa bazalaka bapapa misato. Yo lingo molisa yango lelo lokola neti likambo oyo yo Katembo osali. Yo zane eloko osali. Tosa bandimi Katembo. Tango toza koloba bandimi tosa pe bayeboza kotia na bisika. Mutu wana botia na Brazzaville azali président ya collège. Na yo président ya collège akopresentaka nani? Akopresente Tata Molimo Santo. Soke naza koloba boye mpo ete natia ba point sur ezina makambo oyo bandeko mususu bawuti koloba. Mpo baza koloba balobi maire baza koloba na mwa ba mais on naza ko détailler moko na moko. Lingomba wana ya Brazzaville
ezali église Kimbangisi kuna eyebanaka na 1925 epai papa ntango abimelaka bangangulu kuna yo papa Katembo koluka kobebisa makambo nyonso te bisika nyonso ezali ete bakosimbaka te papa alobi ete topesa ye maboko ntango biso bana ya ye toza komona mayo oza kosala bo eza kosala biso na mpasi papa akolobaka biso tokoyokaka me bamessage oyo ya biso eza kotambola kino ekokoma mpe na matoi ya papa spirituellement asili koyeba bayebi banani baza koloba ayebi bamingongo ayebi banani baza koloba mpe ayebi ete bana oyo ngai basepeli te ndenge oza kosala bo oza kobebisa mpe na ye gofin wana olingi bomoi na ye te olingi lobiko ne na kati ya lingomba te basali mpo bateya ye ndenge utai koloba papa ya liboso alobaki ete yo leki kolinga gofin lokola biso na Brazzaville eske ya yo oleki biso koleki kolinga ye lokola biso otali totika kobebisa epai bolingo ezali koya kobebisa te tokosengaka kaka kimia maye tokolobaka ezali na ntina ete tobongisa tika maye oza kosala wana ezali malamu te ntango tokolobaka ezala bamosusu mpe bakobeta libaku soki bomoni ete maye elobami oyo esimbi to motema ya moto moko na ndenge ya mabe mama to papa bolimisi me kasi yo papa Katembo tika maye oza kobebisa lingomba oyo na sukisi be bongo kombo ya tata mwana mpe tata Molimo Santo amen. Papa Doré, ne vous laissez pas faire. En tout cas, pour ça, là, je suis avec vous. Ne vous laissez pas faire. C'est quoi cette histoire-là? Les autres personnes communes, on les sanctionne. Maintenant, il y a fait commun, on doit le laisser parce que quoi? Papa Zako a dit non, ça ne marche pas. Ça ne marche pas. Même les papas Foumalong, quand ils étaient là, ça ne se passait jamais comme ça. Là. Quand un bout a puni quelqu'un, papa Foumalong ne peut pas passer dans les réseaux sociaux pour laisser le message, non, on ne peut pas le punir. C'est devenu comme si l'autre, il veut rabaisser le collège de Brazzaville. Non, ça ne se passe pas comme ça. À Kinshasa, là-bas, ils ont déjà vu un Congolais de Brazzaville qui est président là-bas, qui est responsable là-bas. Chaque pays a ses responsables. Hein? Lui, il ne peut pas venir diriger les gens au pays là-bas. Hein? Goffin, il a fait la merde, il mérite les sanctions. Quand il est en train de parler en tant que qui? Parce que Papa Zako a parlé, il n'y a pas des amitiés dans le truc de Dieu là. Il n'y a pas des amitiés. La religion c'est autre chose, l'État aussi c'est autre chose. Tu comprends? Parce que dans l'État là, quand un enfant de chef fait l'erreur, carrément, son père peut intervenir. Mais dans l'État, il n'y en a pas. Tu vas là-bas, ça veut dire que tu le mérites. Tu le mérites. Quand il est en train d'envoyer des trucs, la famille sainte, Papa Folang avait parlé ça dans le sens là. Pourquoi il veut transformer les choses? Mais s'il parle de la famille sainte, ça veut dire que tout le monde sont de la famille sainte. Parce qu'il y a eu des papas, les mamans Marie, il y a eu des papas Dieudonné, il y a eu des papas Solo, il y a des papas Mactorel qui sont là, il y a des papas Christophe qui sont là, il y a papa Charles, tout le monde sont là, ce sont les familles saintes. Mais on les a rejetés, non? Parce qu'ils n'ont pas respecté les principes de l'église. Ça doit être aussi de même dans notre église aussi. Si Papa Zako ne veut pas respecter les principes de l'église, il doit recevoir aussi une sanction comme les autres. Ça ne marche pas comme ça. C'est pas parce que papa a dit que non, quand papa a dit ça, c'était pas les enfants biologiques, il parlait en général, il parlait des bandimi. Parce que les gens n'arrivent pas à comprendre qu'est-ce que papa disait. Il faut avoir un discernement. Il faut avoir un discernement.
On est au courant de tout ce qui se passe. On a eu même des vidéos ici, les enfants des papas Zako sont en train de danser, on a publié ça dans Facebook. On a eu des vidéos là ici. Et une femme là qui est Kimbongis, là qui est dans Koreki, la femme en question, elle vivait ici au Canada. Il a fait tuer un blanc ici, il était parti à Kinshasa là-bas. Il sortait avec un gouvernement, je crois que tu as déjà vu la vidéo là. Il sortait avec un gouvernement de Kinshasa, je pense que de Bas-Congo là. Il avait filmé et c'était rentré dans les Facebook. On a parlé même de papa Zako sorti avec la fille. On est au courant de beaucoup de choses. Papa qui tombe aussi fort qui tombe au Canada. Lui aussi fait la pagaille là-bas. Qu'est-ce qu'elle veut dire là? L'église là c'est pour lui. Il ne sait pas qu'il y a des parents, des gens qui ont souffert aussi pour l'église. Hein? Oh. Il faut qu'il respecte les parents des gens. Donc papa de la vie de Brazzaville prend des décisions parce que la personne a commis l'erreur. On ne peut pas le sanctionner parce que eux, ils ont parlé. Et puis, il y a maintenant, pour rentrer dans Faki, il faut donner les fesses si tu es une femme. Hein? Ça veut dire quoi? Les papas étaient là-bas, c'était comme ça. Ça ne s'est jamais passé comme ça. Il faut qu'il y ait un peu du respect. Hein? Prenez les décisions fermes. Dans Faki, les gens qui ne vont pas respecter l'église, ils respectent les Goffins, ils ne respectent pas l'église, ils respectent les Goffins. Ils sortent dans Faki. On l'enlève dans Faki. On prend les autres qui veulent rentrer, ils rentrent. Bon, bah, Chika. Tu comprends? Ils ne sont pas des fondateurs de Faki, Goffin, là. Il est venu après, c'est Papa Ntoto qui l'a encadré. Hein? Les Papa Ntoto sont restés là-bas, c'est ce qu'ils ont fait là-bas. Ils manquaient de Mbouta. Papa Ntoto, son papa, s'il était Mbouta, il faisait des choses comme ça. Hein? Et il respectait les papas. Hein? C'est quoi même? Donc, on peut sanctionner les gens. Alors, depuis que Papa Foualong était là, les papas Kouloutou, il y avait des sanctions de l'église. Il y avait des sanctions dans l'église. L'église qui n'a pas de loi n'a pas de son d'exister. Même Dieu lui-même, il a donné les 10 commandements. N'acceptez pas ça. Vous prenez, vous dites chez les missels, celui qui ne va pas jouer, qui ne va pas venir à l'église, il démissionne dans Faki. Vous remplacez les autres personnes. Il y a des anciens dans Faki qui peuvent encadrer aussi les gens. Oh. Il y a trop de la pagaille là. Les vidéos sont devenues partout, la nudité d'une personne, il fait des combos, de tout comme ça là, et on va garder une personne là comme ça. Papa Simon Jabel Dobé, c'est Papa qui a été de nommer les gens n'importe. Faut pas qu'il blague comme ça. Hein. Il laisse Papa Simon faire son travail. Oh. Depuis qu'ils ont fait rentrer des histoires de conseillers là dans l'église, ils du n'importe quoi. Oh, les conseillers, les chefs spirituels, les petits frères. Qui vous a dit ça? Hein? Même ça, ceux qui est président là, tu as déjà vu dans les ministres, ces petits frères? Nous là, parce qu'on connaît la valeur d'église. Hein? Sinon, on devait déjà démissionner dans l'église. Avec des conneries comme la saleté comme ça là. Moi, j'appelle ça la saleté. Et Daresh là, je sais pas, Daresh là, il doit te respecter, c'est quoi? T'enregistrer d'aller donner ça là-bas. Il sait pas qu'il peut avoir, on peut le porter plainte avec ça. Il sait ce que ça veut dire. Hein? C'est lui qui te posait les questions, toi tu répondais. Il sait pas qu'on peut le porter plainte avec ça. Je pense qu'il connaît pas le droit. Hein. Ce qu'il a fait là, on peut le porter plainte. C'est pas seulement nous, tout le problème à Bouddha. Mais nous, nous sommes contre ça. Et ça va Mbouta, va continuer réunion à Boyango. Et comme il y a un poste dans Brazzaville, il faut que Somba, on l'équipe par famille à Sumbe, et Zimbongo, et personne dans Ndekonaye, à Kamba. Après, on va nommer le président du collège, on va nommer ceux qui sont secrétaires, ceux qui dirigent la chorale, ceux qui sont. Est-ce que l'église a Bongo? Donc on dit que je vais faire un poste à Somba, on va faire un Congo Brazzaville. Rufa Sumbe, yo na Kamba. Donc, il y a des gens qui sont mbonga batawa, bozo que suma poste na Kamba. Biso lingi biloko ate. Et comme na bango. La tika na papa Sibora lo banana Kamba. Comment tata moi avec mon limo ça. Yo di katembo so katembo. O ba benga ka katembo. So ba la ki so le papa la so que non, ba la so mo na yote. Buso ba lo sango na Kamba, o ya Brazzaville. Donc yo leki gofe bolingo to nango na gofe yo leka ko lega biso gofe ni mona ko na biso non donc so va sanctionner gofe yo donc ça gofe to que yo nani parce que leki composant du collège nani et là la position du collège yo nango ah quand tu me faut éviter faut ba no banga bato
awa ya kote ozabo milimo na bango ya kote ozasaka buzo bate faut éviter soki yo mobali yo comme yo katembo yo mobali atembe kasa kisasa oyaka awa olonga sose bo bandima yo so balingi banome dirigeant chef ya faction soka mobali kati awa bandima yo faut éviter la Brazzaville te Brazzaville amoka basa atwala te po buzo boyo sali kelo bato sa gofe gofe alali parce que la faction ya Brazzaville ezanga modele mosima faki pour la gofe gofe ali nali ezangi bato bakosima faki nyonso basosela gofe yo loba yo nali église ala yo utala liwa bayebi ote obimi ka lelo aleba katembo obimi wa bauta wapi po baloba na yo uteli wapi po aloba katembo c'est qui faut éviter soki yo ya mobali yaka awa ya kolonga soki so bandima yo mais faut bakelo du collège ezoyaka kuna comme yo moto ya balomba osomba bango na balomba osala baloba na yo babajongo basabo yaka moto akoteba mpona nome ye po balonga solution wana yana awa boyoka eloko na bino babola bino bola kutu comme oloko babola bino po bino ondimaka babola bino to boyaka bakolongola yango faut éviter po boyana obanga bato linga na yo te bino toro vide webili bosala te bino to babuda batoro vide webili bosala te bamuda likuta bamuda batoba bamuda oyebi na bino te bamuda so apesa bota balade yoko pe okotesa bota balade yoko prier bota balade atelema yoko prier bota balade. Kombo na ngai Reverend Katembo Meya Monyo, nazali pasteur, nazali mosali na kati ya département ya évangélisation na siège international. Tozopona mutu te niveau nyonso ozala nani soki ozwami na problème tokotia yo libanda ya Lingomba.